Edino Image, panza sango ya Congo, bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout. Panza sango ya Congo, Edino Image, eh, bolanda yango po yango eza na makambo ya solo e ewutaka na source. Edino Image papa, Edino Image ye azolanda masolo ya Ferre Gola na panza sango ya Congo. Edino Image sango ya Congo, Musama mwana azoloba panza sango ya Congo. Edino Image na bana Kisasa, bana mokili mobimba, sika sika panza sango ya Congo. C'est pour sango na bino epanzani, eza ya kopanzana. Tala, soki olingi ligare no epanza sango, sango epanzana. Soki olingi eglise epanza sango, soki olingi baka ba business, makambo no nyonso epanzana na mokili oyo. Okoma lokola ba bishop tatu ba charismatique, le pasteur people. Tala elengi kozala na basita boye, yaka na panza sango ya Congo ya grave. Nabengi bino masolo yango yango oyo. Edino photo image na Paris. Edino photo image na Paris. Edino photo image Sarah Sarangi. Edino image maison race de Becker. Ambara Kousiama. Mbote mingi na balandi ya www panza sango ya Congo, balobi autrement dit panza sango bilili liboso ya kamera na komona Tania Sweli lelo aye na plateau ya panza sango ya Congo. En tout cas félicitations maman. Pe na komona Lisette Ebela oyo azali moko pe azo soutenir panza sango ya Congo. Yambo ya kobanda emission na ngai, boyebi ke napesaka mbote na ba eye basungaka mingi mingi panza sango ya Congo. Na komona liboso Maman Irène Bengazi, Savigny sur Orge. Roger Mabwidi, RM Business na Pointe. Pe na komona Jeannette Malangi liboso ya kamera ya panza sango ya Congo. Bana Kin, bana na mokili mobimba, toyambeli bino lelo Solange Kufuanga, autrement dit Kamuke Kufuanga Lele, sexy chocolat kaka ye. Pona kokende mosika te, tobanda émission na biso. Bomona invité na nga na plateau. Plateau, hein, Solange Kufuanga, ça va, hein? Oui, ça va, Edino, panza sango ya Congo quoi. Sango ya Congo epanza na mokili mobimba. Omemeli biso nini na mokolo lelo? Kola lelo namemeli bato kaka bilenge. Donc bana Congo, bana Paris, bana Amérique, bana partout monde entier quoi. Na ndeka na mesa koyela bino bilengi, donc kamuke beefsteak sexy chocolat cour suprême, autrement dire que bilenge ya sika. Donc ya biso échange te, nayeli bino bilengi pe ba fanatique na nga oyo basepelaka komona nga, oyo balingaka ngai. Donc nayeli bino bilengi na masolo ya bien oyo ya kati ya ba boulot na biso quoi, po ba découvrir makambo ndenge nini ezokendela. Merci Solange Kufuanga, autrement dit Kamuke. Nani nayeba qui est Solange Kufuanga? Toyi toyeba siko Solange Kufuanga abanda na balabala to abandaka po nga nayebi pa King Kester, hein? Nayebi te so obandaka mama pa King Kester to obanda pe na ba orchestre mike mike neti nayeba pe Solange Kufuanga mbala moko kaka pa King Kester to owuti esika moko boye. Si nga na banda musique na nga na banda mbamoka bon na banda na Empire Bakuba, eh. Banda na Empire Bakuba? Ouais, oyo ya Papi Tex. Ya Papi Tex. Ya Papi Tex na ba Mulos Kanto. Oh, général d'ambiance. Ouais, général d'ambiance. En tout cas. Na ba vie na biso ba Shela Mputu, ba Tele Kunyanga. Donc Tala ba mimi vie caméra ba ko. vie belé quoi, to banda na bango. Bon, na bandaka kuna après na betaka tour muke pa vie na biso kata Koraman. Mais kuna ndiko bimaka pete hein. Wapi? Na epai ya vie Papi Tex. Non, parce que kuna pe na umelaka mingi. Ezalaki kaka ba passage. Ezalaki passage na umelaka te. Bon, nayeba pe makambo ya musique yango pe te. Sikoyo kuna banda obengo na kombo nini? Kamuke. Kamuke, hein. Donc yango Kamuke uta kuna. Ah, uta kuna. Mwa muke. Donc toloba sikoyo partout yo leka ba pesa mwa ba kombo. Yango? Si, si. Bon, continue, continue histoire na yo. Papi Tex? Ouais, Papi Tex, après na beta mwa tour mukie, pa vie na biso mopao mokonzi, mwa beta mwa vingu, mwa tour, mwa Mwa tour mukie, kaka. Eh, mwa tour kaka. Sikoyo kuna Na eki kombo ni? Non, kuna travaille mpenza te na donc ezalaki ezalaki passage. Kuna ezalaki passage. Bon, nakendaka, bamaster nde balingaka te na travaille kuna, mpo nakutaka bamaster oyo époque wana, badanseuse wana bazalaka mpena esprit kolo. Kimotema mabe. Muta mabe. Bon, nga déjà lokola nazalaki danseuse moko, mopao ye moko moto asepelaka ke na ya kobina na orchestre na ye. Tindaka Kisi Njora, ndenge ezalaka ekiri bibero, eyebi Fani Libinda, ayebi masolo oyo. Donc le grand Rambo, ndenge atindaka bango, baye mpe barécupéra nga. Mais moto akendaka na nga ezala Chris Nzora. Kisi Njora. Ntango akomi na nga mpa mopao mpe na bina, nasala test devant mopao, le grand mopao ye moko andimi, asepelaka vraiment. Ah, ça va, akende kuna vande bamaster banini, nakomaka kuna bamaster eyindi, bakomi Mbasu. Misusu bakomi te, mbasu te, bazokamwa kaka oye ndenge nini awa. Misusu kuna pesanga caleçon wana, longola. Oh, wana ja baotala deja na empire. Wana na bayeba koza na empire. Après oye siko ko rejoindre Quartier Latin. Nabima nanga mpe ate parce que nasala grande chose te, ezalaka na esika mopa amonanga siko na émission mo bwa raga, émission mo bwa raga na Kini. Nalekaka émission première fois mpe naleka émission epa moninga nde mpe ezalaka kaka amonanga susu na feti mo na concert ya Zaiko, tozala na bekiri libero, bafani Kibinda et tout ça. Ya ndenge ezalaka lisolo mpe etambola ti nde nakoma ya pembeni na ye. Sikoyo esala Ayambaki mpe bien. Yambinga bien. Kaka nde sikoyo bacollègue no kata ya mosala nde balingaki ozala wana. Bango te. Nde balingi ye te vraiment nazala wana, basala ye tout, donc balingi ye te nazala wana. Bon, bimai na nga mpe na Sikoyo obima kuna nde nini yaki kisi yo nini? Non, nga to lokola non, naza motu moko nalingaka baproblème te. Nayebisaka mpe mopao te, nabimaka nanga normal kaka nde bato babima. Nakosi kaka sentinelle wana, nakezwa bilamba na nga na ndako. Oh, tout ça. Zela na zela, toka tika na tika na tika masolo yango eza elengi. Place oyo yo oke bakofi, eyaki ni internat to eyaki kaka okesa mosala na yo, osali lelo répétition, lobi ozongi na ndako? Bwaki na kati ya cage? Non, nga nayebi te. Nakuta badanseuse deya bavandaka kuna. Bavandaka kuna. Yo mpe sikoyo ntango okomi wana, oli ozonga mpa baparent na yo, oyo soki os'intégrer na bango, ovandi na bango? Ouais, mopa moto alobaki nakende kuna, nazala na bango esika moko mpo totravaille. Babilanga. Sikoyo non, mpo totravaille. Sikoyo nakuti bango daya bazala na ndako yango, bango baboyi kotianga lese, bayambinga kutu te, babota kopesanga kiti na vanda. Nazaka ya kotelema boye, noloba ya solo. Bibi Sikre ayebi, Bibi Sikre aza vivant, aza a na poto, ayebi lisolo wana. Ayebi lisolo. Ye patiaki mal à l'aise? Te, ye atiaka mal à l'aise te. Ye kuta nde oloba ne te, azoseka ne kaka, mais ye mo ayebi. Aza komona makambo wana nyonso. Bao batianga mal. Bibi Sikre, toluka yo na émission ya Sango Kongo, otémoigner. Te, bao mutu nde atianga pa mal à l'aise makasi ezalaka bon nani na otanga nkombo na ye te, mpo abunga na ye déjà, akosela mpe mopao makambo ebele. Donc fi yango. Ozalaka na Ngola te wana na Lwanda? Nayebi te so akende apa tuka namonaka ete azali moke boye. Nayebi na nkombo ye, me nabola ngo otanga yango na chef te na biso, chef te na oyo azalaka kala wana kutu, ye kutu obongisa na biso sere na nga asemela bambote. Malgré tout asalaki yo bakanai. Sere atomboka ntango amonanga eyoyo atomboka, mais Kamuke. Ntango toyei sikoyo na poto, tokutani na sere, mais nga kaka na eda sere na nga, meme bacoopération, sere na nga ayebi te omoi te mokili. Donc sere na nga asemela, apesa bambote place oza, tobongisa na biso, ayebisanga mpe petit eza ndule. Yaka ndenge mosala. Mais kuna ata mwa babiloko ya misiki? Te, nga nayebi te, mpo nazali nanga mpe na trop jeune. Musique yango baomema ngo kaka boye. Donc poto ebanda olanda nga ti pene nayaki mpa kestemba mo poto. Donc naye otravaille mingimingi nde a na Sikoyo okolongwa na Quartier Latin, obimi kaka boye, owaki na cage, olaka kutu te, okosi sentinelle ke sentinelle naki ozwa bilamba na ndako, mbala moko benda. Sikoyo mopao aloba ye nini? Abengaka te mpo ayebaka mwana okimi ndenge nini? Na époque wana telefone mpe ezalaka te. Tozala mpe na batelefone te. Maluka yo te etake mopao aluka yo te, ayebaka, ayeba mpo nini okimi, mpo nini obulungani. Wana sikoyo nayebi te. Na nsima mponga mpe to nabima kuna, nakoti mbama omaki pa le roi King, le grand Kisimbi, ye mo déjà arécupéré nga donc. Oh, donc ntango ozalaki no eza pa ya Kofi, le grand Kisimbi mpe ayaki deja na posa na te? Non, le grand Kisimbi, nga nayaki master na nga, moto amemai nga kuna. Donc ayebisi nga ke non, Kester aye oluka badanseuse et tout. Mbala moko. Mbala moko kaka kobima na nga kuna, master amemi nga mbamo pa ya kwangu lisosa. Ah, donc yo bamemaka yo kaka? Nazalaka mwa timide mingi, yango moni ya mo nazalaka njunju, mais timide makambo mosusu. Bamasta sikoyo rapa masta yanga tokanga tokóma kuna mpe pa king nasala mpe test na nga asepeli. Esimba. Wana esimbi mpe mbamo. Sikoyo kuna batiaka mal à l'aise te? Te. Mpo ezalaki wana sikoyaki bowaki bino bato sika. Eh, kuna bate, kuna batie mpo Zidane mpe azalaki na chef te. Ah, Zidane yo kuta ayambaka. Zidane? Ben oui, Zidane na chef te na mbiaka. Mbiaka. Mama ntoko mbambula nioka. Mais atiaki quand même à l'aise, hein? Te, atianga à l'aise parce que Zidane azalaki, ye azalaki kozalaka na besoin fille mo azala bien, abinaka ne mpe bien. Donc soki obinaka no bien, azalaki na ye, ye etali ye te, ye azalaki mafu mafu quoi. Donc bina no kaka bien, ye kutu pane na nde ozanga teni te na mataka aire nyonso pembeni. Donc nazali nanga à l'aise, donc ezali bien mpe na ti ndenge mpe toyaki na biso poto. Yango bozala ne bien ti lelo, ah? Si si. Nasepeli. Bongo sikoyo les autres danseuses? Bibi Shiboti. Oyo bozalaki na bango na kati ya Pave King? Bibi Shiboti, Judith Mandeni, bango tu tozali bien, tozali mpe équipe mo makasi, donc tozalaki bien. Kuna Koyokana. kuna na pa ya King momekano ezalaki te? Te. Bolingo. Tozali na bolingo mpo biso tu tozali na bana, tozali ba tozali vraiment na mozindo te quoi. Ah, mais sikoyo nde makambo ya mozindo ekota, hein? Te, eloko mpe te, tokota sikoyo nde na mozindo ya Nzambe ya Nkolo. Donc soki oza na mabiloko na oyo nini na osentir yo. C'est vrai. Eh. Molimo. Tokota mpena, donc yango te Nzambe amema biso mbongo mbongo po tombaka moko vanda na levandisa makanisi. Donc nde vie na nga oki moto aza Eh. wana mpenza, soki aza biloko mabe omona yango. Na omona. Ah. Na osentir. Ya solo wana naleli po comprendre eza ambiance ya plateau nde ezala kaka oki moto kuziama. Mon grand frère, ntango namoni liboso liboso ya caméra, en tout cas esalanga plaisir. Ye mpe moto apesi nga bacourage mpo lelo na bandolia mpe lisango ndenge ye mpe aliaka. Bon, mama Solange, toyoki toyoki mwa moke parcours na yo. En tout cas nasepeli. Donc otambola tambola tambola tambola, sikoyo okomosala carrière solo, carrière na yo moko. Si si. Banda mpe père akufa na ye, mouvement mouvement mpe koma nango kaka kote oyo basala, kote oyo basala, kote oyo basala. Donc sikoyo yo mpe osali ya yo mpe mouvement? Te. Ah, Sikoyo osali? Mingi, donc mouvement nga nga naza déjà, nazalaki danseuse ya ye moko kwangu Lusosa. Ye moko le grand Kisimbi. Obeta ba Zénith, eh, ba Olympia, ba double Zénith, ba double Zénith. Olympia, ba Élysée, donc ba ebele ebele ebele. Bon, sikoyo raconte na Ferre Gola. Si. Namoni wana Élysée Montmartre. Si, shetani wana vie na nga, donc Ezalaki kaka likambo ya petite sœur na vie na ye? Te, shetani, ah, ye ezalaki boulot mpe na ye osala futi nga lar. Ah, Donc futi ye lar na ye. Shetani ye apeyaka deux fois te, hein. Ye deux fois te. Vie nanga shetani napesa bambote ebele. Vie wana pene apesanga sentiment obina mposo nabini kaka moke tia tia tia. Shetani Gola afutaka bien. Vie wana asolaka bien. Asolaka bien, hein? Si, si, Bon, sikoyo na asolaka. baartiste nyonso oyo baintéressa oyo na masolo, ezaka shetani to Non. bamosusu? Shetani te, bavie na biso bamuke etonga mpe bazali badide Lacoste, toza mpe na bavie na biso basoleil wanga, toza mpe na vie na nga su bouro mpela. Obina mpe na bango? Ben oui, tobina mpe na ye. Donc basola kitoko bavie na ngai, modogo wa barambwa. Christian Lema, ozomona. Nayebi te bamosusu mpe nabosani, so mpe nabosani bolimbisanga, me bavie ebele batitina vie na nga titina tobetani baclip, donc baclip oyo ya kobina tobina ya figurant mpe nasala. Donc batitina bazali bavie na biso, totravaille vraiment trop na bango. Donc ye mpe kutu asali masolo mpena na single na nga vie na Titina, nga titina. Titina. Abeti, abeteli petit na ye mpena biloko mpo petit nasepela. Donc merci mpena vie na nga, nasepeli moni kozala mpena pire petit ya bavie. Donc ntango vie vraiment nabengi kaka vie boye, vie mpe akomi, donc esepelisi nga makasi. Vie na nga titina, merci ya trop mpo drum wana nazobina nango na niveau ya kosakana. Danse ya bakoko. Danse ya bakoko ezolawusa nga, eh. Yango nde bayiba. Oyebi ke titina mystique ezolamu soki miziki nanga ebandi na okoma ondie mutu moko na mutu ebebi. Mais ntango namona danse wana ya Danse ya bakoko wana, namona mbala liboso. Après nayomona danse moko ebimi ya mado, mais nabengaka yo mpe ya nalobi: "Oh, kufwanga Solange kamuke." Mais danse ongo azomona yango ya mado, yango danse ya bakoko ti, mais bapesi yango kaka kombo ya mado. Est ce que ezalaki mpenza yango to yango te? Tolobela su masolo te mpo mikolo tokati bareseau. Akokati bareseau. Tema mabonde, tokati bareseau ese bozoyoka bato baza lisusu bayiba na bango yo moi baoko, tokati bareseau. Donc tobi tokopesa bato pouvoir te mpo bango batangaka biso te, comprendre? Ah. Balobi ke tokobeta masolo ya bato te, tobeta kaka masolo ya Disque na nga, single na nga, danse ya bakoko nde yango. Masolo obete se toza sikoyo danse ya bakoko ekoki koleka te mpo bokoko na biso yo mona mpasi balekisa ata ebeti 2 ans tokolekisa bokoko te. Na kati oyo maloba te, eh, olobi ozobeta single. Solange akomi chanteuse, akomi koyemba. Si si, tozomeka kaka ti. Ozomeka. Bana kwangu lusosa toujours tozokomeka. Tolobi te ke tokomi lokola bango quoi, mais na danse tozali. Bozali. Koyemba na chant mpe. Tozomeka mpe tokoya. Ah, ozoya mpe na chant. Eh, est ce que tokoyoka ata tozomeka. mwa acapella nzembo oyo olingi, ata nzembo na oyo yo oyo obeta na epa ya mbuta zamani, ata oyo ayo moko nani bimi te, eh? Nabeta, nasalela bino nzembo ya sœur na nga, oyo nzembo moko boye nalinga yango mingi nini. Nzembo nini Ah, nzembo olingaka mingi? Nzembo nini, nini, kikamarade, nzembo Kikamarade ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondi. Non. Masu. Masu. Oh, donc yo obulino bajeune sœur no bazali oyo Masu, basala eh. misika lelo, yo bulino kobeta no kaka banzembo ya oyo eleka wana. Sœur na est ce wana, que Jolie est ce que Deta. vie na nga Roki da Silva mpena osepela nzembo wana? Basepela nango te mpo ani Joli Deta nana alelaka voix d'or wana te, waza. Mpo nayebi ke vie Roki ye asepela mingi na ba MG 30, basindi leker bango nde bamai ya sika. Yo préféré obeta no bamai bamai wana oyo eleka wana? Sino obeta mai ya kala, bango mpe baza bango bayembi ya bien, mais nga sikoyo sœur wana. Opréférera no bango, ah? Na préféra mingi sœur wana. Bon, ya Roki da Silva alinga yoka mwa mongongo yango kasi. Maso tozalaki kotambola e, tozalaki misato na groupe, toyebanaki maso ya mokili, tokabwanaki mpona nini e? Matongi elekaki biso mbika e, eloko ebomaki bokamarade kaka makambo e ya motindo ya ye, eloko ebomaki bokamarade kaka songisongi. Soki nazwi ya ngai moto, bakotuna ngai apesaki yo nini ye, akotuna ngai couleur mobali nini ye. Masu talaka moto yokotonga ye. En tout cas, maboko, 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 maboko mpona Solange Kutonga. Mama oyo epatenga, oyebi ko epatenga nandima ete nakoyokola baoctave na ndenge wana. Ah bon. En tout cas, félicitations, namoni ozopromettre, hein. Ezomeka. En tout cas, faut continuer. Merci. Kabuke, en tout cas nasepeli mingi, hein. Oyebi ke na craqué wa. Edino image. Na craqué, naleli, naolela kaka. Olela te. Naleli mama. Comme na niveau ni studio, non? Tosisi déjà nzembo ya décalé sexy. Oyo ya danse ya bakoko eza Danse ya d'ailleurs bakoko wana oyo oyo bayibaka wana. Eza d'ailleurs osila. Donc bakala te, donc baclip mpe esila da, tobandai déjà baclip, maintenant tosisi te na yango wana. Toloba lokola nzembo déjà prêt, bato nyonso basepelaka komona danse ya bakoko, oyo balingi bamona danse ya bakoko ya live, oyo balingi mpenza ke non, toya kosalela bango mosala mpo tovandi na poto, tosala nde mosala. Balobaka o cimetière bamisala na poto, cimetière ezalaka te. Mama 4 bana asala rango to eza so poto eza cimetière Oh, baministère. Kasi baloba ata oboti na yo 10 Kasi yango eloko Elenge esilaka te, eh? bonda saloba ata nabota na nga 10, elenge esila te, ata nabota na nga 5, elenge esila te. Mwana oyo Tindika, tindika. Tindika. Babi Patrick Bondas. Abalela loketo. Tindika. Tindika, tindika. Babi plateau eza ya koyinda be na ngai oki moto kusiama acraquer na ndenge ya moke te, po ozobina obike ofandi kaka na kiti me nde ozoningisa na Danger biso. Danger, Totoyeba donc ofandi kaka, donc ezosengo telema donc. Est ce que Clarisse Sobe Sobe mpe akobina lokwa yo? Nani wana? Clarisse Sobe Sobe. Clarisse- Mwana mwasi wana oyo aza liboso ya caméra wana. Sisi aobina na ye so asala effort, mais akeba ozwa biloko ya edi. Oh, biloko ya edi susu, mais Solange na comprendre yo te, biloko ya edi nini susu? Kasi ti tobinisa bango. Donc ye edi apesako biloko? Eh te te, wana vie na nga eh. Nalingaki ye mingi, aza sportif monene ya mboka na biso Congo, mpo tokoli na ye ntango tokola toyebi ke ya edi nga vraiment nazali kolinga mingi ntango naotala, mais nalinga komona ete o oh, oleka na kati boye edingo elanda na olanda te mais soki edingo azobunda edingwe soki bafini edingwe na likolo ngai nakobanda olela Banda olela. Eh, nakobotika edingwe siko edingwe soki abeti motu ngai nasepeli eh. Soki babeti edingwe mpo na nga likambo mosusu sikoyo jour oyo aliaka michopo ngai na biya edi mpo ani osali boye fale mpo koma obende ti michopo fale olimbise kaka bango moko balingaka kotumbola ye avandaki na ye awa michopo ntaba o Ah, boso misopo taba bien kaka. Wana soki osepeli. Nga sepela ye kaka po agagnaki. Po agagnaki bo po aleki michopo te. Babeta ye ye pena nalingaka kufa champion. Bongo siko conseil nini opesa ye ndenge aliaki michopo ya mutu? Te na mbala nsima omoni nga abangaka mingi nalingako mingi ya edi mbala nsima change technique beta bango ka nga alingako binisaka ndenge osalaka pa eh. Wana nde bien wana comme michopo nde kobanga a changer mais siko awa yo poko molia michopo yango po obi obi bango nyonso la eh baza kolala po michopo so osakani ka obi eh olia bango so nini michopo ngoni ya danse na danse kaka na danse kaka eh na danse eh tindika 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 ebado oyo obi ke bama bama ezosala boye na mwana kwa neti kabote. Ah, te kabo kasi vie na biso mpe kaka quartier kabo amona kitambo tokoli na bango ye apesa loketo wana te oyo bapapa na biso ye edi atambola ndenge kaka boye mais sikoyo kabo kabo nde eh, mwa eloko te ye te bango nyonso babinaka mwana oyo tindika tindika loketo tindika babi patili bonas naleli plateau eza koyina babi émission ezalaka nde boye babi po tosekaka mwa moke po elongolaka mwa bastress. Naomona Chirac Mampuya liboso ya kamera. Mama, continue continue na ndanga olobaka na yo. Tom Diongo napesi yo mbote, Christian Christian Mavuzi wana ba petit na ngai Christian Mavuzi, Tom Diongo, Boga Kidila, eh, Alain Batika na kati ya Luanda, bambote na bino. Mais banda mpe tobandaki nano nayoki ta komba Lisette Bela te. Eh, Lisette Bela danger public ye tokobosana te. Sans Lisette Bela, Tania Suele, tokosuka wapi nga Solange na kati ya Moto pamba. Eh, Tania Suele donc nalelaki ba cadeau donc eh, nasepeli quoi. Sans Lisette Bela tokosuka. Ya solo wana. Eh, ndenge aza na kutu bali babomela ngai likolo donc yango naoloba bakoka te. Lisette Bela likolo evimbi. Mais faut bango epanda sango Congo pe azoluka partenaire hein. Si si. Est-ce que nako proposer Lisette Bela te? Si toko soutenir yo, toko soutenir yo eza eloko na biso meme nga mona o soutenir yo Lisette azali o soutenir yo Tania Swele. Tania Swele, Swele Lese. Yo ba Tania Bwilu. Ndeko ya Raphaël Swele. Ba Benano Kenge bazali ba soutenir yo, Marina Kalombo pa ko soutenir yo, Guylaine Liyanza master na ngai fongola G na kati ya Genève. Eh, sœur yaya na nga moko Michou Liyanza. Eh, Michou Liyanza na kati ya de Berne, Papi de Berne, bofongola G. Décalé sexy déjà eza na maboko. Nayebi ke koto wana deux fois te. En plus bino basa mindele, bino basa mindele Michou Liyanza mwasa mundele, hein, Sandrine Liyanza mwasa mundele veut dire Kérosène asaleli bino danse ya mindele. Donc bokobina yango na ba papa. Bokoki kobina yango na ba papa Olga Angie Verkame, autrement dit Olga Verkame, yo nde yebisa papa mundele, yo moko pe mundele, bana na bino mindele, bobina danse ya mundele. Donc danse ya mundele Kérosène esi asaleli bino, bokobina yango na ba père, koto wana bozala tranquille. Nali na banani bazo contribuer na single eh? Na single na yo oyo ozobimisa bientôt. Ba master bazali Lisette Bela danger public donc ye pa yembi. Ah nakoyemba. Eh ben contribution ye ah, koyemba. Aza nani Lisette Bela? Nena yeba aza nani Lisette Bela parce que ozotanga ye pe mingi. Sans Lisette sans, sans Lisette Bela Solange Kufwanga aza nil. Nena yeba aza siko nani Lisette Bela danger public. Lisette Bela danger public wana master na ngai ye vraiment a décidé kaka akoki kotika nga te donc azo contribuer na tout quoi yango moni ke ntango opesi kaka contribuer yango ozolinga ozolinga mpe mingi ko Lisette Bela. En tout cas Lisette Bela mpenza napesi yo mpe mitano na yo panza sango ya Congo mpe ezela yo oyo asoutenir ta panza sango ya Congo mpo. Tozanga mpe bamatériel. Boma Lisette na ngai pamba. Te, baboma ye te. Aza master na ngai, azosunga ngai lokola bamaster nyonso bazosunga, donc Sikoyo banani bayembi, banani babeti? Bato babeti, bato babwaki nanu, tobanda. Bato babwaki, baanimateur, mpo baanimateur. Baanimateur ndeti vie na ngai Depo Lisai. Depo Lisai. Abwaki na ndenge ba na ndenge ba na ndenge ki dessin animé quoi. Depo Lisai oyo atuntukaka wana, so azobwaka. Ye wana abwaki ki dessin mpo vie wana asala to azali kopesa bacri, donc bavie moko akala. Bayibaka na moko. Te, ye mpena anda opesa na ye bapeti. Apesaka na ye na bonne volonté. Na bonne volonté. Ah, c'est bien. Mais réclame yango te après. Te, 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 te. Etikalaka. Ye aza via bapeti, aza lokola bakoko pai. Ozomona ba Jackie Chan, ntango bazalaka kobunda bitumba na bango, il faut aya kozwa entraînement pa koko pai. Azomeme na lati wana système avie nanga buro pela ngengengenge, donc ndeti na film. Ndeti na film. Salaski. Alisala coach Ibenge. Na ndenge Roi David, bino oyebi Roi David, donc Roi David. Ye babwaki. Ye babwaki ko, donc grand animateur ya maison mère, omonaka mpena grand animateur. Roi David asala mpe eloko bato bandima. Mingi ndenge Roi David azonga kini te, esalaka nga mpasi. Fo azonga kini, akisani. Non, na regrettaka, falaka azonga maison mère. Nayokaki, mais na regrettaka nango makasi. Bongo bao baza kuna? Te, bao baza mpe kuna bazosala, mais baroi David aza moko wa basoda pene ya maison mère. Mais esasala ta na ye, asisi ta na ye na maison mère, avandi na poto. Bongo poto sikoyo, poto eza place te akofanda, akosala mpe musique. Yo osala musique na poto te? Po Roi David alinga vraiment okima na poto te. Bongo akima mpo ani kasi? Mpo ani akima? Akima mpe te. Akima te. Nde sikoyo bayebaka te, esali kutu bi occasion abe na profite. Roi David akima te, toyebi akima. Akima te. Nga navanda, namona esika moto aokasi. Omoni poto, baministre mosusu bakimaka. Azoyoka nini? Na poto baministre mosusu bakimaka, baministre mosusu batikalaka kaka na problème moko eyeli ye, bocomprendre te, atikali. Sikoyo atikala mpona nini? Yo dongo persi biso sikoyo. Roi David, bayiba ye mbongo ti. Bayiba ye mbongo. Bayiba ye mbongo tu, ofalaka azonga nango kini. Yango atikalaki. Na mwasi. Mais azalaki musicien. Likola bakamukie. Oh, kamuke Solange to kamu? Non, ye mo ayebi pesa lokotela mwana mwana classe. Nga nazobombele mbongo bien, Roi David alobi te, yo te, il faut mwasi na nga bomba mwana. Mwana ngo ntango azwa ye mbongo, akima na ekole na bango. Tokomi koke koluka ye, biso moto tosala recherche wana, toluka mwana na tomona ye te eti lelo. Donc yango esalaki Roi David atikala. Akozonga ndenge nini? Mbongo nyonso azali nango, yango soki 6 000 so 7 000. Aboyi kozonga maboko pamba. Akanaki atikela bandeko na ye banini, azalaki na baprojet na ye, meme abengisa ndeko na mwasi. Ntango ye okeki ndeko na ye, Roi David azali besoin okima te. Tala ku baministère bazwaka, est ce que nani akoyeba ke mwasi akima ye na ebele ya mbongo lelo oyo? Kasi lelo oyo éclairci biso yango. Yango omoni, Nzambe asungaki ye, azwi mwa mokanda na ye, akoma français. Omoni te ke esala ye bi, ezaka mabongisi ntango mosusu ya Nzambe eyaki na ndenge wana. Kasi yo moto olingaki azonga kini, mpo na yo idée na yo, olingaki azonga ne kini, mais sikoyo ape nayebaka ye na podium ya maison mère, donc wada mama ya mbula nini bukusala sotela. Ye asotaka ti akoma molai lokola Solange Kufwanga ntango asotaka. Bon. Kérosène, Kérosène Kalongi, donc deux fois kutu tabwaki lisusu, ayeli biso bilenge. Mais balobaki Kérosène asila. Yo ozwi ye so, otie su na kati ya single na yo, omoteka aboma aboma. Disque biso kasila, nani alobi kasila? Ebele baanimateur lelo oyo omona. Diego, Diego ya maison mère abaki Kérosène asila. Alors kamuke ozwi, okuti su na kati ya single, mais single ekolala. Tala parcours avant oloba ya moto asila, faut tala parcours. Kérosène aza bien, aza lelo na Allemagne, aza na vie na ye, mwasi na ye, aza posé, aza posé kutu, aza wana asalaka miziki oyo aprogresse yango na ndenge mosusu kutu awa na poto, atangela yango baclasse, akoma kosala makambo ebele. En plus animation atika te, abwakaka kutu na ndenge akosakana te. Lelo oyo mpena na kini wana, bon, nayebi te, en tout cas nayebi te. Mais pourquoi Diego andimi ye te? Ah, wana eza ndenge Ezaki motema mabe to eza Sikoyo tolobaka bongo mpo nga nde naza boye, nayebi ke na époque ya Diego asalaka mwa ta moko boye ya moke oyo asalaka succès na ye, omoni akangaka mpe mwa bato na ye. Mais Kérosène abinisa monde entier mobimba. Donc nani ayebi bébé Kero te? Bébé Kero, nani ayebi ye te? Kérosène alambeli bana fumbwa. Bana babule balema baku. Bébé Kero, en tout cas place wali. Oyebi mutu abwaki cri wana. Edindo image hein, oyebi. Bébé Kero napesi yo mpenza ba salutation place wali ba bonne année. Ye mpenza ezalaka non Bill Kiton vraiment abeleli ntango kérosène abimi. Bill Kiton mpena abeleli alobi ah, photocopie eza original te. Donc ayaki mpenza kotia Bill mpenza mosukusuku lumbelumbe. Mpenza ke non animateur moko mpenza abimi na lumbelumbe ko. Si si. Bill asantaki vraiment. Après kobomba te na panzi. Yo mo te non Bill. Apanzani ko Bill apanzanaki ko yango te. Non Bill pa Bill. Kotanga azoloba ke photocopie eza identité te seka apanzani. Apanzanaki na sens kaka ke obanga amonaki ke te abangaki te asantaki ke petit moko obwaka bien aye. Ozomona parce que Bill abanga te mais asantaki ke petit moko boye aye azobwaka kitoko. Eza te ke lokwa lelo oyo Bill amonaka nde susu animateur te omoni te ye moko avanda pena amona so animateur te amonaka nde susu animateur ya malunga te baanimateur baza ebele akoma kopréféré kokanga bango basinga lokola basoso mpo azoyeba eloko akosala na bango te mais j'espère akanga lobebe te bila lokola aza lokola baedite ya Congo bongo lobeso yo moko te banda bajuna balongwa lobeso bavie na biso vie na nga somono bavie na biso basomono bamboshi selo scram ozomona lobeso ndeti elobeso ya lobebe ye moto adefendre pena na maison mère na bongo pourquoi Bill alataki médaille alati nini te kasi ye sikoyo pourquoi balati ye médaille te kasi wana seke Bill azosentir ke azokende bien. Ah donc ba balata ba médaille nde baza basoso antier. Bakima te. Bakima te. Bazalaka wana. Oh donc lobebe makasi hein. Oh ben oui basoso antier. Lobeso danger. Ah tika toleka pardon tolekisi déjà bango tobeta pena se masolo sikoyo ya sexy. Bon sikoyo sexy chocolat nde nayeba sikoyo ndenge obandi carrière no boye mpoza premier single no obimisa tobina yango bientôt non? À peu près tozela yango pour quand? Donc tozalaka mitema kokita mpona koloba ta mosusu lobi mais biso toya bana oyo totambolaka na toya bana molimo. Donc nzambe soki atindi nga sala na sali soki mpo alobi kosala te na kosala te. Donc bazalaka calme tozoprépare baclip na ndenge apose kala mingi te bazwa baclip na bango ekebima mais pour l'instant soki moto amoni ke o mwa aza besoin ke décaler sexy danse bakoko babinela yango sa mwa soirée nini danse bakoko eyela ye mona pena bokoko ya live azwi numéro na opesa yo babengi vie na yo Ambara Kuziama. Ambara Kuziama donc mais ye pa aza na posa hein décaler sexy wana abina ngo ta na ba moto olanda ti. Si obina ngo ko soki ba éviter biso ba vie na biso ba Ambara Kuziama donc bango ba oyeba ke petit na biso obeta place boy mbala moko. JP Mandiango pe maître JP Mandiango lela kobina ndenge mokete. Donc maître JP Mandiango ye akoyeba kutu mbala moko ke non petit obeta boy. Donc normalement na présence po ya lela danse bakoko donc mona. Ya boka na kazaka aza maître maboka na kazaka. Ya linga pe na mona ngo ya live kwa danse bakoko. Est-ce que akoka? Akoka ko? A supporter loketo. Akoka te po ani fa bina obina ngo danse bakoko mutu nyonso obina ngo même ba basaper baobina yango bata makasi baobina yango mpenza bokoko na biso motu tufa abimisa force ya bokoko aluka position nini ndenge nini akobinela koko na ye meme koko bar mpo mingimingi pene eza mpona bino bakoko na biso fo topesa bino valeur donc bakoko na biso nga nazokita na mabele avec danse ya bakoko donc naosalue na bakoko na biso. Donc facilité bakoko ba meka pe kobina. Biso tokobina mais na sima bakoko. Ça veut dire que na ntango ozobina yango fo raisonnaka koko bar na bino akoko. Basimbi mwa nzete na ye azoningana ningana kaka. Danger. Donc bakoko fo babina mpenza danse ya bakoko esanga plaisir makasi. Oyo na ndenge osala ndulu ino boye oza mpe na bato oyo ndimaka basere na yo bacollègue na yo ya mosala na ndule génération na yo na bato oyo ndimaka mpenza azala quand même franc so oza na bato oyo ndimaka esalaka mpe mwa bien soki otanga ata bakombola ata mibale kaka ata misato bachanteuse bachanteuse congolaise oyo basepesaka yo quand même ntango oyokaka bango mpe osepela. Ndeti nani Sarah Fiona. Sarah Fiona. Ye nasepelaka na ye makasi po ayemba bien aza taille moko mpe ya bien. Mais bo ba taille moko hein. Nalingaki mingi. Eh, nani Lorette la perle Oui. mais j'ai 30 aza mpe asala mpe eloko na Congo na biso wana Olingaka ye chanteuse mpe? monene. Nalingi te mpo ya nini nalingaka ye. Bongo Cindy Leker? Cindy Leker mpe tosepelaka na ye. Parce que po nzela oyo bango baza yango mpe nzela ozokota. Si si. Esenga mpe mwa bolingo ti to kaka fo mwa kirivalité? Non te, nga nasala yango mpo ani bango nde Te, nga na otuna yo. Te, bango nde bakoignore nga. Baignore yo Eh, parce que bamoni bakoignore, bakotala babi mai moko ya sika. Eh, na marke kaka ndenge ezalaka biso bacongolais nde tozalaka ke no mwa fleur so ezobota fo bwakela mai ya fulufulu ole tobwaka mai ya propre, toyaka na fulufulu mpo ekausa su fleur. Mais nga na kobwakela bango mai ya propre mpo baza bafleur na biso ya Congo. Nakobwakela bango mai ya saleté te mpo ke ebeba, non. Nalingaka bango nyonso na bango mpe natangi te oyo nayebi te, nalingaka bango. Nasepeli en tout cas, oza franc ya koloba mpenza oyo eza kati na motema na yo. En tout cas, mwana molimo azalaka nde boye. Si, biso toya Eza kaka te kaka ifo toignoraka, toignoraka oyo te, ye te, yo te. Non, eza concurrence te, eza concurrence loyale nde toloba. Na ndenge ya musique, concurrence eyali, mais na ndenge ya kibomoto tozalaka na biso moko mpe kula. Tokutani mpe na MG 30, toseki mpe topesani mpe mwa baidée, parce que moto akolaka soki azotala mpe baninga, soki azoyoka mpe baninga, nde moto akokola. En tout cas, oza mpenza moto ya liboso, moto ya yambo oyo na kofélicité na plateau ya Panza Sango ya Congo. Ozoloba franc. Sikoyo mwa eloko mosoko sala biso ta mwa eloko mwa ta ya mwa ya perte, toyoka na mwa nkunga ya perte ta mwa moke kaka. Mais na kosepela soki okoyema ta oyo banoni Noni. Noni ou noni ou Lari. Nayembaka moke. Yembaka moke, nga na koaccompagne yo. Nayembeli yo nzembo oyo Lari, ezali ewe ndenge osalinga kosala mpe basusu, eza motindo na yo. Mokolo koyokanga nawe, eske yo kozala erango na maboko mbanda, eske yo kozala sango na ngai ya matoi na yo lokola mopaya? Bocomprendre, azo azosala biso quand même plaisir na nzembo ya moto ya zamani. Eza nango voix na ye te, mais asali quand même plaisir mpo asepelisa biso. Solange Kufwanga, tokoma koma na suka émission na biso. Tobandaki mpe mwa kala, eh? Osepeli? Sisi, nasepeli. Yves Bopia mpe leki ya Papi Bolowa, place aza asepela. Asepela, eh? Bapapi Bon. de Berne na Switzerland kuna basepela na kati ya de Berne. Nabi kasi le 13 oyo toza mpe na anniversaire ya 2 ans ya kobungisa les grands. Les grands Kisimbi, mutu ya zamani. Si, si, Sikoyo 13 ezali. Organisation eza ndenge nini? Eza le 13, eza le 13. Bon, nayebi mpe ke apparemment le 12 mpe ezali. Le 12 mpe yali, oui. Soki, Oui, wana bapele biso Martin Mampangu nde nayokaki baza le 12. Ouais, ndenge Nzambe akobongiselaka biso, soki esengi ke le 12 tobimi mokie, le 13 mpe tobimi mokie, nde ka Nzambe akobongisa yango. Donc bokabwana na deux côtés. Nayebi te, mpo vendredi ezalaka mwa mpasi mpona biso Bamama na bamama. bana. Eza mwa mpasi, mais tokotala ndenge effort esala. Atobotano 5. Elenge esila te. Naleli. Danger. Kufwanga lele babezala nde boye, ambiance ya plateau yaka nde boye, eh? Danger. Ah. Nasepeli makasi edino. Donc yango na Pesa biso programme kaka ya matanga. Programme matanga. Ya anniversaire to matanga? Deuxième anniversaire. Deuxième anniversaire ya disparition ya ya King. King, ouais. Toyo baprogramme. Si, programme ezali samedi, toza na nayebi te so na otanga yango nanu mpo nayebi te nga nanu. Samedi, samedi j'espère eza na Salem Service. Salem Service, ve nanga Salem Service, ouais, eza na Na Libulu Manzengele, Libulu Manzengele. Ah bon? Si, si. Nayebi te. Ah. Naobenga na ve Salem. Na Libulu Manzengele, eza sala côté basali ya sika. Na kotuna bango na koluka. Oui. Nabenga ata Marcel Mutambai, Marcel Mutambai PDG, Giki Vula, ve nanga Lolo Mutima, eh? Eh, donc petit nanga Fourmi Rouge, babi Chanel Mutima, Fourmi Rouge, swa bango ozoswa te. Petit nanga nabosani te, Whitney, petit nanga Whitney, balobi Whitney, balobi veut dire petit nanga Taylor Vandom. Bomelanga bato wana oyo bako bazotelema telema ndeti bavandi ko. Si, si. Si, si. Tokomi okoma na suka, tokomi mpenza na suka na biso. Nalingi sikoyo oclairci biso single na yo, tozela yango pour quand à peu près? Non. Ndeka nalobaki ke biso toya bana Nzambe, totambolaka na mibeko ya Nzambe. Oui. Eh, na ndenge lokuta te, mpo bana Nzambe bakoma ebele, bana Nzambe bakoma ebele, mais ya faux bazali, ya vrai mpe bazali. Biso sikoyo toza bana bilaka, donc bilaka ya Nzambe. Donc ata moto ya mokili aye alinga boma yo, take oza mwana elaka, ekosimba te. Faut continuer ti elaka no ekokoka. Yango tozozelaka mokolo elaka na biso ekokoka. Bokomona kala te, toza na tournage ya baclip. Bomona elaka soki ekoki, bomona yango ndenge ebima na partout, bomona yango na ba YouTube partout, na ba même kuna na ba King, donc na ba Trace TV, bomona tout ekeyebana kaka. Bamona kufwangalele. Ekeyebana. Donc avant été tozwa déjà single yango. Si, si, si. En tout cas tosepela mingi. Est ce que oza liloba ya suka te mpona balandi nyonso baolanda biso, même mpona na Lisette Bella? Liloba yanga suka ezali bana tu ya Ngembo, bana tu ya Ngembo, bana ya Kisasa mobimba, ya Congo na biso mobimba, nalingaka bino mingi. Bana Paris, bana partout, États-Unis, Pati Samu na États-Unis, Majoli Samu, Chiko Samu, famille Samu mobimba, napesi bino bambote ebele. Namoni lisusu ya petit na nga Boviki Lianza, bambote ebele place ozali. Donc message kaka na kopesa bino, bozala motema okita, bozala mpenza motema okita. Kala te bozwa décalé sexy, danse ya bakoko. Donc danse ya bakoko ezwa na vibration ya kosakana kutu te. Donc tokoloba mingi te mpo toya bana Nzambe, biso toya bana bima. Serge, Serge, Serge Kabango le grand, donc merci à trop les grands. Oza vraiment les grands, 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 grands. Kabango. Grand, grand avec Dieu sikoyo. Donc ye azalaka avec Dieu. Oh. Grand, grand avec Dieu. Wana sikoyo baskantene. Eh, wana biloko ya vie ti. Oh. Avec Dieu. Oh. Eh, grand, grand avec Dieu. Encore bilo bana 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 Victor lobolaka ere mo so osololi normal ere mo fo kotiaka mwa Eh, esprit. Mwa esprit, hein? Danger. Spirit. Napesi ye mpena bamerci ya trop mpo miziki oyo ezwaki bakale ebele, ekotaki, ebimaki, mais ntango ye azwaki mosala ekei kitoko mpe suka kitoko, sans problème, sans koko soke moto donc, Bo Nzambe azwa ezwaki lokumu. Bakala yango so nde ezwaki. Ah, mokili eza bizarre, tokoki koloba mingi te, mais Ah, bato kaka batela bayebi monoko, ke hein? oyo bafrena miziki na ngai oyo ke basala soki ndenge nini, Nzambe kaka ngai nalimbisa na nga bango. Alors Serge Kabango, ntango aye azwi yango, afuli yango. Jour nayaka na studio nde nakutaka apôtre Sombi, apôtre Sombi, apôtre na biso. Ya bima. Ya bima. Donc nakutaki ye kuna, nasantaka déjà ke lumière ezalaki wana. Ya solo wana. Eh, Oh. jour yango nde mpenza Makambo ezalaki débloqué. Ezalaka jour oyo balobaka sanza likolo na se Oh. ekita na ye. Wana nini, milimo? Wana ezali biloko eza na kati ya disque te. Ya solo wana? Nayebi biso likolo na seke tutana, toboyi na biso makambo ya koloba, toboyi to toloba kaka boye. Bayibi, boyiba te, bino bolobaka sila te, likolo na se bakobina. Est ce que bino bocréaki yango? Bozela, bokosentir bebe kero. Oh, wana biloko ya bebe kero. Bebe kero defa te. Eh, moto asila créa, bakobina likolo na Sikoyo se. na Kini oza na, oza mpe na mwa groupe kuna te? Si, bamusicien baza na Bamusicien Kini. Bali osali mpe orchestre na yo? Bazali, bazela ser na bango aya basala bamasolo ndenge ezalaka kaka. Eh, tosungola makambo Mais ser yango te. mpe akendaka kaka te. Te, na okende, toya, toya kala mingi te. Kutu bamusicien kala mingi te bakobanda déjà koleka et tout ça. Koleka na Na bémission. Ah, na bémission mpo Ouais, kala bapeselas te, mpona ouais. Solage Kufwanga. Bazozela kaka baclip ebima, masolo ebima. Opika koningisa. Si, si. Beauté ya nde kala omona aspect. Ya Nzambe. Ya Nzambe, eh? Biso toza ndenge nanga, ndenge nanga, ndenge nanga. Mwana molimo. Ndenge nanga, eh. En tout cas, tokomi na suka émission. Omemelaki nga mpe artiste moko awa mpo aza mpe na maloba koloba. Eh, wana vie na nga de Polisai. Hein? Ye moko aya ata kosala bino, asala ata bato baolanda biso partout na monde entier, na Congo, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo RDC, Congo partout, monde entier. Abetela bango ata biloko na ye ya oyo asalaki na Oyo asalaki na album, quoi. na single, eh? Si, si. Bon, na osepela soki oza na mwa bato mosusu okodédicace, obosanaki peut-être, eh, mpo to clôturer émission na biso, nayamba de Paul. Ah? Soki oza na mwa bato oyo obosanaki peut-être na mémoire na yo mpona kodédicace, kobwaka bango, natikeli yo passage comme ça nayamba mpe de Paul aya kosala mwa D'accord. eloko na ye wana. Bato basili te. Napesi mbote Benano Kenge, Nisha Omo, Leonie Chikaya, Gode Kayembe, Diamant Vert, Thérèse Kayembe, famille Kayembe mobimba, Jeanne Kayembe na kati ya mikili. Donc bambota trop vrai chéri. Napesi susu mbote na Bavikitolo, bavikitolo nazoyoka te. Victoria mobimba, napesi bambote. Napesi ba chef Adel Okela po ye mpe abetaki. Oye oyebi kazaka zuwa mingi so amiyoki te. Adel Okela, ye mpe abetaki kapo biako. Nani susu? Jani Mangoma, donc ya Jani, donc aleli na solo. Tala kaka ya Jani, aleli makasi na solo. Ve na biso Jimi na Mbonda. Jimmy na Mbonda. Jimmy na Ya Mbonda. Nkewe. Ya Nkewe abeti lisusu biloko ya bapakapaka mbudoki danger. Bongo ya Nodi bata babeti te? Ya Nodi, namona ye kala. Oh. Ya Nodi mata basolo jabe amona kala. Namona ye kala. Natumboli pota. Tumboli pota. Ya solo wana? Komoni ye. Ya Nodi, calme calme, auto akufela kutu soki noko na Kisasa. Ah, ah, d'accord. Ya Nodi, mes condoléances, hein. Ah ouais. Ah bongo siko Union Mundele, Dudu Makolo, Suve, Suve, vie na ngai Suve Musangu, Musungu, vie na ngai Dadi Mabibi, mokonzi ya Mombele, veut dire nani, Mavungu, Vungule. Vungule, Dadi Mavu. Mbote ebele. Vungule. Place azali. Richi Kanga, le styliste de Lyon, bambote place ezali. Basapeurs na biso, bwakita moko te. Yannick Mulele, Yannick Mulele, Riche Mulele, Hermès Mulele, bambote ebele place bozali. Bongo ozalaka na contact na basapeurs na biso te? Jean Roger Bao, napesi yo bambote ebele. Jean Roger Bao, napesi Riche Scramawele bambote Ono ebele. Basolibilité ebele ebele boye, na asali oyo maquillage oyo? Chanela Mokengele, donc bajolibilité plus plus quoi. Aza wana na salon na Château d'eau mpona bafille oyo balingi komisala, oyo balingi komisala, donc suki, bamaquillage, donc Chanel Mokengele quoi. Chanel Mokengele, en tout cas asali Na asali suki Château bien, hein? d'eau. Merci. Obi kobimi lokola mwana mwana popi. Merci. En tout cas nasepeli. Bon, nde kaka nalaka ye bino, Solange Kufwanga azalaki mpe na grand frère na ye oyo aparticipe mpe na single na ye, De Paul Sai. Ça va, De Paul? Ça va, merci mpona Ok. rendez-vous na oyo lelo. Naleli. Ndeko na ngai Dino, bilili ebele oyo lelo Kongo nyonso bakoyeba moto oyo nde mosusu. Beaucoup de monde bazwi attention na ye te, mais faut kolinga oyeba motu mpo ojuge. Parce que nabombama mpe mingi, hein? Obike nabombama mpe mingi. C'est vrai, c'est vrai, obombana mingi. Sikoyo bopozo oyeba sikoyo qui est Dino Image. Voilà, qui est Dino Image, ça veut dire que jeune homme à Paris, il a grandi ici, et c'est un jeune homme a grandi na Kin, c'est un jeune homme aza na connaissance ebele, bato basololaka kitoko, bato baportaka bonheur ebele na la vie ya bato. Donc, na souhaité beaucoup de bonheur, et nzela nde eza malamu. Merci De Paul Sayo, nayambi yango na motema moko mpo biso toza bana ya molimo. Kaka nde Solange Kumfwanga auti koloba wa biso bana molimo, bana ya molimo. Ya molimo toujours. Voilà. Totambusaka mosala na biso kaka na molimo. Na molimo. Ndenge ezali. Sikoyo nde nayeba, nayoka yo ta na mwa biloko oyo tosala na single ya Sexy Chocolat entre bandi Kamuke, Solange Kufwanga. Oh. Tokoyoka ata mwa Merci mpo na parole na yo. Mwa, hein, mwa eloko moko boye ndenge esepelisa biso. Opesi nga permutation, nakobwaka mpo na ya bulo ebele. Obi kobwaka mpe kala, eh? Nabwaka mpe kala, me naza na biloko ya kilo. Soki babiloko wana bato batumboli bakimpi, ale batumboli bakimpi, eh, batumboli baki sona kufanga, batumboli baki aya, batumboli bakimpi Lizete Bela, ale boma mokili na bango atana. Wana bamai ya sika mpo Solange asali banzela sika. Hein? Moni avec nos sœurs et toza na baœuvre na biso tosala eza ya danger. Ya danger. Yango moni tolobaka mingi te mpo toza na masalo na Yango nalingi yo osala nga mwa eloko moko. Aye mama. Olukaka makambo e, lelo okoyeba. Olukaka koswana e, lelo okoswana. Olukaka mafame e, lelo okolate. Olukaka koseka e, lelo oseka e. Uba aba uba ala uba Solange Kufwanga uba. Merci Akaida. Vincent Mangala donc makambo eza danger. Yango omoni makambo ngo todimine yango mpo liboso na vivre yo boye babiloko eza danger mpo tolinga koloba te, toza babulo ebele, donc babulo ebele touta na babulo partout partout. Donc Solange Sexy Chocolat, masolo ya kati. Donc omoni nde nazobeta petit na nga, ah, pâtisserie champagne, ah yaya, yo yebi yo masolo ebele, babizu ebele, mama na Enzo, beaucoup de bisous. Voilà. Atangele nga Patricia Champagne tout à l'heure. Voilà, parce que c'est la famille. Ndenge na obwaka bandeko na nga sikoyo baoki kikabaka, yo yebi le président Alpha Ngungu, contrôle numérique, château d'eau, ah, Fleur Yola, ndenge mokili yango ezotambola. Akaida Fisto Mandeke, nabosani te avec Oneli Sexy ebele, mama na bana ebele. Donc famille tokumba yango ndenge ezali. Nana Imboto Nicole, bayoka masolo na bango bwa Bongo Chene. Chene, oh, la grande patronne. Chene. La grande patronne oyo azosala lelo vie na ye de polisa ye ndenge na ndeko na biso moko Solange Kufwanga. Donc je suis reconnaissant na bato oyo edaka bino na grande image ndenge omona. Donc bilili eza ebele mpo balobi umela Ali Prince Finda aini aedere. Umela. Voilà, umela, umela, umela. Nazomona, nazoyoka umela. Eza Vero Mangoi te? Te, moni umela eza Vero lokola Mangoi, Vero Mangoi. Te. Vero Mangoi, bakila ba champion. Voilà, bon, ye aza ndeko na biso mpe. Ah, Nakoboya ye Vero te. Mangoi, eh? Wa Vero Mangoi. Files Mangoi. Finance Mangoi, nayebi bato na ngai Bakila ba champion. bakama oyo nayebi te, nayebi ti na ngai obeta eloko moko boye. Ouais. Mais lokola babi lobaloba aloba Sala sala. rien. Donc biso oza bana bilaka yango, moni babiloko eza ebele so na kini balingi bayiba ya bango mosusu, bazwa ata bakondele. Omona Solange Fwanga abinisa Congo na systeme ya kondele kondele, biso na kondele edino, bino na kondele. Kondele. Ale bino na kondele. Kondele. Bana na biso na kondele. Kondele. Systeme ayiba na kondele. Kondele. Ade policier ya famille de Santa Moni trompette ai. Kondele lingo loba nini? Ai ali. Kondele Prince. lingo loba nini? Kondele. Kondele ezali lokola biso oza na systeme akokende kaka liboso. Kende kaka liboso. Donc yo olingi okata nga na kati oyo naleki. Oui, donc Edino Image. Voilà. Kondele. Voilà. Edino Image kondele. Kondele. Ale mama na kondele. Kondele. Ale bino na kondele. Bon, na kati oyo maloba te. Tokomi na suka ya masolo na biso. En tout cas moi quelque bato so oza na bango, opesa bango ta mwa basalutation et puis toclôturer mission. Donc nabosani te bamasa tosali nango babulo. Donc je vous remercie Bamasa beaucoup. bazanga bakombo. Voilà, bazala bakombo na bango. Oui, bakombo na bango, Donc tokoyeba bango. nakumisi déjà petit nanga kérosène adéplaçaki mosika. Na Allemagne. Ah, voilà, atiki bapavillon bapavillon Aye oyo kaka akoma danger. Na mboka ba Donc aye na mboka banka mpona kaka ayoki coup de fil ya Lisette Bela, danger public ya de polisa ye Solange Kufwanga. Si, si. Tania Mbwilu. Tania Donc Swele. voilà, donc Tania Swele. Si, si. Donc masolo yango eza kilo. Ya kilo. Yango moni epesaki ke biso tosala masolo na ndenge mpenza ezosengeli. Na ndenge esengeli. Na bandeko na biso bana Afrike, nabosani bino te mpo Solange abetelanga bino ebele, mais eza masolo oyo akosala administration. Donc tokomi na administration, donc administration, ça veut dire dissertation. Donc oyo eza ya mondele te, oyo eza ya bato mwindo sikoyo, mais nkombo nango nabengi na français, donc dissertation, développement de sujet. Yango peuple congolais lelo nasepeli lelo mpo to Coupe d'Afrique tozwi abattre Mali 3-0 à Rwanda et bapesi biso pouvoir, pouvoir bapesi biso. Donc Kagame bapesi biso pouvoir, ozo comprendre, pouvoir bapesi biso. Donc eza ya bana ya Congo parce que soki lelo Congo nyonso esalama musique ezo marcher donc Congo ça veut dire ba coiffeur na château d'eau ekosala na château rouge bato bazwa ba lumière ba cassette ekotambola bato na moni bazolela ebele ebele ebele. Pouvoir wana pas Kagame? Sikoyo pouvoir wana ezali pa Solange Kufuanga ah, enfant mystère de Santambu leki ya dépôt du sai. Nazomona mpe na médaille na médaille ya papa Simon Kimbangu. Oyo aza nkumu. Nkumu. Nkumu na biso oyo prophète ya biso ba bantu. Ba bantu hein. Donc prophète na biso ba bantu. Ondimaka ye? Ah yaya. Oyo nakokuta ngai nayekolaka tous les jours ndenge yo ndeko na nga obengi nga lelo na plateau bosepelisa ngai na ndimi oyo nazondima wana ozomona plateau opesi nga chance oyo naya na esika oyo nde mosusu tokobeta le passé ekoya. Bon, tokomi émission na biso suki nango esili nango. Voilà, plaisir Jimmy, Jimmy na mbonda bo santé denju. Voilà, pesi mbote bele chaise ibola. Bandeko na ngai ebele nabosani te Memos Passe toujours supérieur numéro 1 donc euh, tobosani nyonso te quoi Bruno. Merci, merci voilà. de Paul Sai, tokutani mbala nsima na kozala na émission mobimba po tosolola mpenza euh, parcours na yo et puis na vie artistique na yo. Voilà, ndenge ezali. Merci, merci, Donc, merci. Nasepeli mpe bamoni vulunzi babilele mpe eza ndenge petit na biso alors. Edino photo image na Paris. Edino photo image na Paris. Edino photo image Sarah Sibalangi. Edino Image Maison Race de Cœur Ambara Kouziama. Alors olingi osala bamariage na yo, baanniversaire, baretrait de deuil, Edino image tour du monde bakanga 4 coin kandala na kati ya Paris. Olingi bilili ya soin, olingi masolo ya kitoko na Paris, ekipe ya rabe moko Edino image. Ah, lamba babilili bato basepela Edino.